ndenge tolobana bandeko na biso ya 26 mokoto neti ba oyo babotami na famille. Ils sont de la descendance consanguine, basé na descendance ya makila ya papa Simon Kimbangu, basé na makila na kati ya famille. Mais kolanda mibeko ya lingomba babima baso bakimbangi c'était. Donc papa journaliste c'est pela makasi oza awa na RDC ozali na mboka oyo ezali ya tata nzambe molimo mosantu oka no sonete oyo kubanga te opaza moto mwindo ye wana tata Simon Kimbangu molimo mosantu mokeli ya likolo penase yende nzambe. Donc privilège obiso ba noir ba congolais oyo tozwa koleka mokili mobimba yango wana. Non, c'est un samba de Kimbangis. Il croit plutôt en Simon Kimbangu. Parce que quoi na papa Simon Kimbangu. Mais il était papa Simon Kimbangu azali mobikisi azali nzambe azali molimo mosantu. Mais pose à la Kimbangis il faut oser baptême. Donc mingi parce que quoi na papa Simon Kimbangu mais tout en étant pas Kimbangis. Mais biso ba Kimbangis oyo chef spirituel ezali papa Simon Kimbangu ngani tozwa baptême. Carte na biso ya Kimondi Mtasinaga yango chef spirituel papa Simon Kimbangu kiangani. Donc nous sommes des kimbangistes ya makila oyo to baba kimbangiste convaincu et convaincant. Bientôt tozoki na centenaire ya église kimbangiste parce que l'église kimbangiste a vu les jours mokolo oyo papa Simon Kimbangu a opéré comme miracle à Liboso un certain 6 avril 1921. C'est donc comme le 6 avril 2021 donc tozoko que sa église kimbangiste tozoko que ça 100 ans. Ambezali esika oyo makambo sur evandi esika tata nzambe kolesi molimo centre bafandi kuna ndenge elobama ete mibeko nyonso ya mokili ekozwama na mboka wana eza lieu spirituel par excellence ya mokili mobimba. C'est bien monsieur Apo Salimba nous allons chargé de mission na cabinet à chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangiste. Oh, biso église Kimbangiste mobe konapso ya liboso précepte mobe kwa lingomba elobi toto sa l'état donc toto sa l'état makasi oyo l'état lobi yango toto sa lela lokola mokili mobimba bazwi ba disposition pona kokima maladie wana ya coronavirus ba disposition oyo esengeli ya distanciation ya 1 mètre kolata ba masque ainsi de suite ndenge ezali biso pe toza kotosa yango makasi na ndenge kosakana te. Pour preuve mokonzi ya bule le chef spirituel le numéro 1 de l'église Kimbangiste azana Kinshasa déjà une semaine yango oyo quelques jours ozomona aza kopesa bato mbote kaka na micro ke akutana bato boye ndenge ezalaka apesa bango mbote na maboko tote abanda kosalisa bato moni alobi te foto tosa l'état ndenge l'état alobi biso pe tosa ba mesure wana ba disposition wana oyo l'état azwi. Mais il n'est pas dit que biso bakimangiste foi na biso ezali ébranlé non yekuta lobi maladie nyonso tout oyo ndenge nyonso mondimi nyonso lokola ngana za awa na centre d'accueil wana maloba ya papa Simon Kimbangu kiangani lokola nzoto na ngai za awa na centre d'accueil nazali awa moto nyonso oyo opasi ya nini oyo n'importe quelle maladie soka koti na centre malade wana kende mosika. Donc biso na foi na biso coronavirus bien que mokili mobimba eza kozwa ba disposition mpona kokima yango biso mpe na foi na biso ya kimondimi na biso toyebi eloko wana epa na biso eza na esika te. Mais toutefois lokola bakonzi ya mokili mobimba mpe l'état na biso elobi totosa yango et biso mpe toza kotosa et donc tokoki komarche à l'encontre ya makambo ya l'état te. Biso totravaillaka de commun accord na l'état totosaka l'état na ndenge esengeli. Papa Simon Kimbangu kiangana maloba na ye alobaka toujours signe du temps. Il y a signe du temps oyo toza komona pape oui selon ba catholique ba considéraka ye ndenge wuti koloba wana pour les foi ya ba chrétien catholique. C'est le monde à l'envers otala lelo oyo ndenge nzambe akili biso abi mwasi na mbali bakotika baboti bakosanga bakoma moto moko et puis bakobota po mokili etonda yo mona wapi mwasi na mwasi basangana babota jamais
mobali mobali basangana babota jamais. Et ça les maraté. Moi c'est mobali nde bakosala bolingo, bakosala mariage, bakutani et na relation na bango nde bakobota mokili etondi. Donc il y a assez de temps. Biso mo totala basali ya Nzambe ya malamu bazali wapi ya lokuta bazali wapi na bazi o na lobi bino moko si ko comprendre. Merci. Mokonzi ya Lingomba, Papa Simon Libonkianga, l'église Kimbangisi, bien sûr, numéro 1. Tant que tu as Mokonzi ya Mboka, tu as pour la consultation. Tu as une consultation présentielle. Pour ayoka makanisi ya moto na moto, to likanisi ya moto na moto, ndenge ezali makanisi ya Mokonzi ya Mboka. Na bobimi ya audience, Papa Simon Libonkianga, le chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangisi, na malobane alobaki boye. Biso ma soza koleka na mokili oya biso tolobi kaka mabondeli tozala kaka makasi na mabondeli soki tomipesi na mabondeli ata Nzambe akosala biso oyo elingi ye. RDC ezali mboka ya Nzambe topesaka na mabondeli nyonso tu ata Nzambe akobongisela biso yango tokende esika mosusu te tolelaka kaka epai yango Nzambe abongisela biso po ete kimia eza na mboka na biso RDC kimia eke na Afrique pe na mokili mobimba. Donc to se confie kaka epai ya Nzambe tolelaka kaka epai na ye na biso moko bato na mokili solution eza te tolempesa na mabondeli ata Nzambe akopesa biso solution na makambo nyonso oyo ezali kotungisa biso. Ezali résidence privée, eza paroisse te, eza résidence privée, ezali ndako papa Diangenda asomba yango na mbongo na ye. Résidence privée oyo ezali po na ye na famille na ye. Ye c'est-à-dire ye molongani na ye, maman mveta tika bebiso na bana oyo ya ye aboti oyo lelo oyo bazali na bomoi. Eza eloko mosusu te, ezali résidence privée lokola bango. Papa Diangenda na molonga na ye maman bibi vete na mosuni bo bazali société na bomoi batika biso bana oyo bango babota bango nde ba hérita na ndako wana eza na iloko mosusu te neti au peste ozali awana centre d'accueil ozali résidence officielle bakimbangisi batongi yango pona Mokonzi ya Lingomba numéro 1 l'église Kimbangisi soki ayena Kinshasa ezali auto bengi résidence officielle akokomela awa. Voilà différence yango wana. Donc résidence privée ezali loko ya famille, ezali loko ya église te, ezali loko ya famille Diangenda. Donc loko na ye papa Diangenda na moto ezali te bana na ye de droit ezali ndako na bango. Ezali na rapport na Lingomba te. Lingomba za na même mise kuna atamokete. Oto ke ndoko boto la yango to sala be ezali résidence familiale privée ya papa Diangenda le oyo bana na yende baza ba héritier plénipotentiaire ya ndako wana. Lingomba n'a rien à voir avec la résidence de Monkoto 87 kuna na commune ya Ngirngiri croisement ya avenue Monkoto na Asosa. Te omoni bango bakenda depuis 2001. Lelo oyo to commune en 2020 so totali donc 2001 2020 19 ans. Bango batika na bango bakimbangiste te. Batika na bakimbangiste te. Histoire na bango ici là nango kala. Bango ifatango ezalaki ya ko réintégrer bazonga balinga na bango te. Et bango bazo ba disposition na ndenge na bango. Bango ba comment ko sambela na ndenge na bango ça ils n'ont rien à voir avec l'église Kimbangisi. Donc le bakawana o réconciliation oye ko zala boye eza ba utopie eza makanisi ya bato baza ko tia na mitu mais eza na yango sans objet. Donc les loko nazolo banayo sans preuve d'être contredit par n'importe quelle personne eza nango sujet à l'ordre du jour ata mokete. Église Kimbangisi kuto abosana na makambo wana ezalaka nango lisusu te bango batikala bakimbangisi te nalobi yango bien noir sur blanc batikala lisusu bakimbangisi te. Donc biso toyambaka bango tozomona bango ndenge moko bandimi ya bamangomba mosusu bango mpe efale kutu basala nde bamibenga na bango na kombo na bango mosusu bazwa siège na bango mosusu bamipesa na kombo na bango mosusu po église Kimbangisi mokonzi ozotambusa yango kombo na ye son éminence
ou soit sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Siège international de l'église Kimbangu Zali Nkamba Nouvelle Jérusalem. Donc le Mosusu est en monté. Donc un rapport où tu y a 26 à mon côté bandimi église Kimbangu Zali ata monkete papa. Biso tozo kwa na tata Nzambe kolo Yesu tata molimo mo centre. Donc tozo kwa toza ba Kristo te. Tozo kwa na tata Nzambe, tozo kwa na kolo Yesu, tozo kwa na tata molimo mo centre. Oyo biso toyebi ki molimo mo centre asincarna na papa Simon Kimbangu. Il faut tout le bango sans peur d'être contredit. Ezali ndengwana c'est la foi Kimbangis. Molimo mo centre oyo nkolo so lobaki na kokende na motinda bino mobiki si mosusu oyo mvana bino libela seko na biso. Motinda yango eza mosusu te kaka papa si tu zalaka nango yango wana. Donc papa journaliste c'est pela makasi oza awa na RDC ozali na mboka oyo ezali ya tata Nzambe molimo mo centre. Oka no sonete oyo kubanga te opaza moto mwindo ye wana tata Simon Kimbangu molimo mo centre mokeli ya likolo penase yende Nzambe. Donc privilège obiso ba noir ba congolais oyo tozwa koleka mokili mobimba yango wana atali tozo comprendre te mais soki olandi na bokebi oye okota na bosindo ko découvrir pe ko pesa ba kimbangiste raison. Non, c'est un sympa de Kimbangis. Il croit plutôt en Simon Kimbangu. Parce que quoi, n'a papa Simon Kimbangu. Il était papa Simon Kimbangu, Azali Mobik ici, Azali Nzambe, Azali Molim Centre. Mais pose à la Kimbangis, il faut oser baptême. Donc, il y a une église Kimbangis, on l'a dit pendant au moins 3 mois. Ou bien 6 mois, 6 mois, il y a baptême au baptême. Baptême mona kobanda mokolona ba consacré au komi Kimbangis. Mais ata olobi obengi obeli na kombo ya papa Simon Kimbangu na ko na Simon Kimbangu. Mais ceux qui osent baptême Kimbangis tu n'es pas Kimbangis. Mais tu crois seulement en Simon Kimbangu. C'est ça la différence. Donc mingi ba croire na papa Simon Kimbangu mais tout en n'étant pas Kimbangis. Mais biso ba Kimbangis oyo chef spirituel les alliés papa Simon Kimbangu qui ngani tozo baptême carte na biso ya Kimondi Mtasinaga yango chef spirituel papa Simon Kimbangu kiangani. Donc nous sommes des kimbangistes ya makila oyo to baba Kimbangis est convaincu et convaincant. Mais les autres croient plutôt en Simon Kimbangu mais ils ne sont pas des Kimbangis. Voilà. Et ça ndenge to le bana bande na biso ya 26 à mon côté. Neti ba oyo botami na famille. Ce sont de la descendance, ils sont de la descendance consanguine bazana descendance ya makila ya papa Simon Kimbangu bazana makila na kati ya famille mais kulanda mibeko ya lingomba babima bazaso bakimbangi c'était moni ba bokeseni o ane boye bakayango ngolokola ozo filmer biso boye ndenge koleka na sika sur YouTube na ba réseaux sociaux na ba télévision et vous allez kitoko po baninga ba comprendre les différences wana oyo bazanga koyeba tilelo. Bientôt, tous ceux qui sont centenaire, il y a l'église Kimbangis. Parce que l'église Kimbangis a vu les jours, Mokolo et Papa Simon Kimbangu a opéré comme miracle à Liboso. Un certain 6 avril 1921. C'est donc comme le 6 avril 2021. Donc, tous ceux qui sont l'église Kimbangis, tous ceux qui sont 100 ans. Donc, tout se préparer, tout se purifier davantage. Tout le cas, Oyo. Ngomba, son éminence, sa divinité, Papa Simon Kimbangu a recommandé Bisso, Totongan Kamba, parce que très bientôt centenaire, Bisso nous surtout se retrouver dans centenaire, tous à la pure, tous à la paix, toi, tout bon, mais plutôt Tongan Kamba, Bakonzi Baboya Ebele, va assister dans centenaire, et puis ils allaient faire un cycle à centenaire, tout vivre centenaire, il y a naissance, il y a papa qui se locale dans 2014, suivi dans centenaire, il y a papa, Dialunga dans 2016. Papa Nyangini Zaki en 2018 et boucle tout fait à la centenaire quand j'ai dit Simbangis et Rosala le 6 avril 2021 donc tout se préparer davantage tout la Dakar Oyo Konzalingomba Azak pour recommander biso mokolo na mokolo. Quand bezali esika oyo makambo nyonso evandi esika tata Nzambe kole simuli mo centre bafandi kuma ndenge elobama ete mibeko nyonso ya mokili ekozwama na mboka wana eza lieu spirituel par excellence ya mokili mobimba kuna tozali na mausolée esika oyo nzoto ya papa Simon Kimbangu ezali nzoto na ekonnaîtra corruption te c'est-à-dire bamboma yango te ndenge ekufaka le 12 octobre
1951 bamboma yango te nzoto wana eza intact epola te liso moko etalaka liso moko ekangama et soki tokenda kuna mpo tose ressource tozwa nguya soki tosilisi nsima kokota na mausolée esika nzoto mosantu place moi moko ezalaka tokendaka kose purifier na eau bénite oyo tobengaka mai ya nsima oyo tobengaka balobaka mai ya nkamba wapi ezalaki na 1921 ntango papa simoi mbango banda kosalisa soki apesi libondeli alobi ale kende na mai wana kuna kende osukola omona donc nkamba na mokili mobimba lieu oyo ezali saint par excellence lokola nkamba ezali te yango wana tobengi yango Jérusalem ya sika. Jérusalem ya sika nkamba Nouvelle Jérusalem et na bonzoto boye ezali siège international ya église kimbangiste. Ngai na pesaka mbote na bato nyonso tout mais nabosanaka famille na ngati bana na ngai Salimba Monique Monika Salimba Armand Salimba Gislin bango nyonso tout mbote ya mingi koleka nalingi pe bakimbangisi bandeko na ngai mingi koleka botika na malamu.